Ligue des jeunes, Ligue des femmes, combattant Nyoso, Nabelé na Bashikata, Nabelé na président Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo Mukontombolo, Mama Lokalinda, Nabelé na Mama Marthe Kassalu, Nabelé na Denise Nyakero, Kabuya Zolukangai, Papa Mangai. Nabana Kofa, il faut na mona Bemba Kabuya là. Nabakufa boete beta maboko. On a dû soutenir ma vraie valeur. La lobby sauvant leader. C'est quoi les autres soins pour l'année? La lobby sauvant leader. Les autres soins pour l'année? Boyoka. Arabe Singa Boye. Avec un appareil. La lobby Julo. Soko Boye Mbongo a proposé $50 000. Nazotende pa mama mabunda. Natende ko renouveler na plainte na yo. Nalobi c'est-à-dire ozalaka na FCC. Ozalaka na FCC. Yango Evembelu. So dossier ngwana. Mama mabunda okoki ko intoxiqué. Yo moko lekana palais du peuple alobi tolimbisana. Lokola yo lobi ozola musa dossier. Okokangande Félix Antoine. Pour ma finga Félix inconscient. Ngai na intervenir pour na mukwanto. En tant que papa nangai. On menacer papa. Moi na sali autodéfense. Légitime. Nasa bongote. Kabuya okosuka ma. I'm stronger. Ok, la lobby boye. Toza na consultation. Tozo finga mutu te. Tolingi consultation biso esila na ki. To fingi mutu. Bon tala ba écrit na biso. Sauveur de l'IDPS. Qui bloque leader? Tolingi tola ba qui bloque leader? 3 ans yangoyo. 3 ans yangoyo. Ba combattant bazo salate. 3 ans yangoyo. Bazo kabola au pire 3 personnes. 3 ans yangoyo. Carte ezate. Baskoke biso baka. Bapesi biso bare. Tolobi boye. 3 ans yangoyo. Drapeau parti eza. Tozo kende koyamba chef de l'État. Na baba na amba drapeau ya baati kwe. Oya zanani sama nangani. Oya kanga. Tension za mabele loawa. Nalambo na lobi boye. Bino bozo finga ngai. Nayoki tata ya mukolo moko boye. Afinga mama Marthe Kassalu. Bill Mayombo. Naza binemi na yote. Yo Bill Mayombo. Nazo ebisa yo. Yo ute na FCC. Okangisa ba combattre na ane. Merci force du progrès. Parce que vous soutenir l'idéologie. Tobete na bango maboko. Oka Bill Mayombo. Azo finga biso chaque jour tata mukolo. Biso toko finga mutute. Mais Bill Mayombo ayebisa ngai ke nazali oka alobi ke ngai ndeseni. Bola na ba boza ba mandataire. Bache forum munene na plaza. Toke kuna poto vote ba mandataire. Na ba président nyonso. Nga mutu na chapeautaki na bimaki premier. Bill Mayombo lobi Gilles pesa mbongo na caution. Sroke nga ye na kabu. Apesa $100 na ngai. Maintenant toza ba mandataire te. Bozongisa $100 na ngai. Bill de kofunda yo. Ozoki ba mbongo eske oza seni. Bomoni niveau à escroquerie na UDPS. Naloba. Nasakola. Nalongi bango. Nabimaki premier. Naba président nyonso. Mutu moko te azalaki na diplôme à licence. Mutu moko te azalaki na diplôme ya ba président nyonso batanga classe te. Kaka nga moko nde na bibaki. Mais na yebisi bino ba président botanga classe. Po tele lo batie biso ba mandataire okosala ni. Bosi na mama manani na Kiumba. Capacité à Jules.
nasalaka note technique na likambo moko boye mama nana andimaka kao ya ngai bomibetela maboko nalobaka mingi te me na reflechitaka kitoko me nayoki bila lobi ke bolanda Gilles te aza liboma eske makambo bato bazosala oyo France nalobi sauvant l'UDPS naza liboma non nakomi forum sur bloc UDPS sous la coordination du président Jules Kaloubi naza liboma mukamayele maka lelo na États-Unis bazotinda mbongo mpona kosoutenir ngai lelo na Belgique bazosoutenir na Californie na Qatar nazaka mutu aliboma ngai nakofinga mutu me bile nakoyebisa bile ngai nakotanaki na Argentine ngobila mbaka ayebisi ngai kaka yo warrior nde otikalaki nazwaka mbongo ya liboso napesaka chaque fin du mois napesaka Augustin Kabuya $100,000 yani naloba nayoki Kabuya azoka mbongo epa ala tundu oyo bakataka courant $100,000 Ok mes chers amis, je préfère de mourir que vivre chez nous. On s'est jubilé. On s'est jubilé mais na kokufa lelo. Kabuya azwaka $100,000 na maboko ya la tundu. Bakatelaka batu kura. Kabuya aza na numero ya Kabila permanent. Namoni dose trop fo na loba. Parce que nasila tie communauté en terrain. Soki babominga se Kabila Kabu. Boyoka na mai ndombe Kabuya ache gouverneur Rita Bola ya FCC ya Jacqueline Ngobila nanga pasi na biso eza ya UDPS na mai ndombe pourquoi yo che Rita Bola tofingi mutu te na korepondre biso bato na UDPS baza te na UDPS bato baza te sikoyo komo batie Rita Bola no marché de liberté yoka na marché de liberté eza présidentielle eza biso nde photo dirige sikoyo lelo batie mwana lembalemba ndenge ni bozomoni nde bazoteka place nyonso naloba nasakola ala naza na esprit ya mokishi boyoki samedi tomoni Augustin Kabuya atie bajipe ebele na permanence. Est-ce que permanence eza ya basoda? Permanence eza ya bapeuple congolais ya bakombata. Bolanda nalobi boye lobi doyen na biso Che Guevara Marcel akoti atindi basoda babeti ye mabe batiki Marcel Mutakala lumbe oye koyo bakena Marcel na échangeur ye akekozwa Marcel na échangeur apesi Polo Tshisekedi azuna $100 apesi ye botala antivaleur lobi bomonaki lobi amataki na permanence likolo bato nyonso baololi ye kita baboyi ye basi nyonso eboyi ye Kabuya kwashiki njingo maboni Kabuya aya kwa bukumia mumyapi Kabuya wajini mwaji akende pabe abangole mia akende tolembie ko ateki baposto nyonso UDPS yoka nakutanaki na Papa Lusangangele le fondateur de l'UDPS Lusangangele
Ok, bon, tu as Zokota. Merci, leader des leaders. Tobetele Maboko. Tobetele Maboko. Fais-moi quelqu'un. Ayembela qui au système Kabouya. Ayembela qui parti. Mais le long Monique, sauvons le deux. Merci beaucoup, leader. Tu vas soutenir Joti na 4 salles. D'ailleurs, qui va tenir dans 4 salles, va soutenir à 100%. Pour toi, va soutenir. On complète le mango Siona. Masengi Siona. Yoka, nakutana kina papa Faustin Kalala. Qui est Faustin Kalala? Faustin Kalala, Azali, Oyo Ayebisaki Tshisekedi wa Mulumbake. Chaba Touana Tobenga Bango militante, Tobenga Bango combattant. Azanvi. Il est devenu Azan champion dans la province de Chopo. Mais Azan on a Kishasa. Avec au côté consultation. Très bien. Vous mettez les mots beaucoup. Alors, Arsali dynamisation à partir de Katia Chopo. Très bien. À cette recommandation, alors, souci Kabouya ne travaille pas. Kabouya doit démissionner. 2. Pas de visibilité du parti. 3. Pas de 4 escroqueries. 4. Assengit tous les conseillers du chef de l'État. Bazali, la distraction. Au moment où tu auras fallu la majorité, Bazo Bamabakasaï, le Bumachi, Bazo fait la déclaration. Bazo Bamabakasaï, est-ce que Kabouya lobby? Toyokaki, M. Bisselele, conseiller du chef de l'État, avait détourné l'argent. Il y a ceux qui ont flan, la banque flan, 22 millions. Si le lobby Bisselele, toujours à la présence. Tozana Moulendo Sakombi. Moulendo Sakombi, Azali commissionnaire, il y a Bandaku. Azali commissionnaire, il y a Kamere. Il y a commis ministre Ndegeni. Moulendo Sakombi, Azoteka Biteka Teka. Tosengi de part de Moulendo Sakombi. Camarade à Kaboul. Merci beaucoup. Tolobi Boé. Tolobina, Ites Africa. Omoni Bandako Nyoso Bakomi, Texaf. Eza Bandako ya l'État. Mais Bandako wana, Moulenda Zoteke Lango Indien. Nous risquons de perdre notre Congo. Bazoteke la Indien. Est-ce que vous êtes au Kenya na Inde to somba ka Bandako? Ok. Papa Faustin Kalala, Moutou Memaki, Naï DPC, Godé Mwamba et Meilunga. Je présente qui Papa Faustin Kalala et pas Etienne Tshisekedi Omulumba. Papa a rencontré, Papa Faustin Kalala a rencontré qui président du Parlement Wanezaki Raoul. Président Raoul. A comment passer? Et puis, elle a rencontré Raoul Zola, a rencontré qui peut Mende. Lambert Mende, qui président du Parlement. A rencontré qui peut Olengankoy, président du Parlement. Et François Badibangi. Christian Badibangi. Est-ce que vous avez président du Parlement à Taouane? Basala qui va incorruptible. Mais le lot, le président du Parlement, Babosani idéologie. Tokomi ko fingana, au lieu de sauver parti. Le parlementaire debout, c'est la base de l'UDPS. Tobande ko présenté de bouche à l'oreille. Le lot tokomi bato à l'okoso. Bapeso $20, ok ko boma motoranda. Tokomi bato bajalelo. Tokomi ba ane. Netina yoki ane moko mwana koli. Mwana koli mwana ngana koli si. Mwana nangai. Alingaba ma papa. Mwana koli mwana nangai. Lobi
abengi ba force na ngai ojo ezali abengi ojo ba force tranquille bango alobi bozwa appel ya Kabuya apesi bango telefone alobi bino nyonso bozala nsima ya Jules boyawa bobengana ye boya kozwa mbongo eske bino bondimi yango boyoka baza vaccine banani baforce action nyonso balobi tozala nsima ya Jules parceke azobundela biso bobetela bango maboko atindi mbongo epa nani atindi mbongo epa mwana koli bazwaki David azali awa David azali awa ki bapesi ye mbongo soki bakola Gilles Poisson mais nakokufa ekosimba merci beaucoup na baforce yonso kuza nsima bomibetela maboko boyi pourquoi na boyi kokende na cabinet na démissionnaki mpona nini boyoka président Jules Munyere na démissionné comme conseiller ya mama Nana Mananina nakie na jour moko tokutani na Kabuya boyoka ayebisi bato nyonso ale bobima biso moko biso mibale na Jules tosolola nakoti na kati ya bureau ayebisinga apesinga 2 millions de francs congolais koyebisa mutu te alobi tira attention Kabunda satindeli bato na bureau na yo bakotiela yo bakotiela poison na mesa na kiti nzoka eza ye moko eza Kabunda akomi kokosela Kabunda ba nake premier jour navandi na kiti nazonga na ndako libumu pasi sibepoli libumu pa nakomi kosumba kaka makila nazwi poison ya kosakana te mais nzambe aza nzambe amawa nazwi colonel moko akankokolo auti este aza na poison directe azolongola antidote apesi ngai nameli poison si yango nalobaki ke ngai na Kabuya stina su poison esili bobetela nga maboko na yango nalobaki boye nakozonga lisu na cabinet natikela mesa wana imagine na cabinet atie leki na ye propre Patrick aza wana aza na bokilo na ye sino aza wana conseiller famille na bango bana basi ya Shekina mais Nathalie boyoka nalobi te yoka bakatange bayembaka nzembo boye boka nzembo nazoyemba bakatange bakupesanga raison siwezi kuacha idepesi ya Bwana ilungue moto unyache niende nikahubiri Injili nalobi nini nalobi boye nakotika te idepesi esika moto botika nakende kopanza evanjili achenji seke koma yo Kabuya olobi olingaka nga mingi olobi naza champion mais ozoblokenga mpona ni akomi na mbujimai na bakowatanga batuni ye wapi Jules atilinga na Kinshasa Jules azolanda akenda mbui mulomba wapi Jules akenda mwalusu wapi Jules soka azofinanga nakapa Kabuya azobangisa nga alobi longola Munyere po bazolinga baboma yo nalongola Munyere nabanda kolata bashapo mosusu eske wana eza idéologie ya UDPS biso boye te yaya soki nakufi bokundanga na Munyere soki nakufi bokundanga na Munyere koyebisa mwasi na ngai na Munyere Dieu merci yaka
Combattant, Bobé, c'est la cordon, ma boque, combattant. Le parlementaire debout. Combattant Nazo Kate. Le parlementaire debout. Le parlementaire debout. Combattant et combattante, bonjour. Combattant Tozo et Bisabino, dans la liste du colon, parce que Toyoki a parti à l'élo qui s'est Kabouya Lobi à cause de la Kabambar. Osengi na ba vrai combattant a parti à l'élo. Na pourquoi inde na Kabambare. Toyebi matinée politique et c'est la question réponse. Combattant, Tosengi était matinée politique et c'est la question réponse. Et c'est la question télémi poeto loba. Tout na na parti kufibe kufite. Kabuya maboko komi kolenga pona ni. Mwimvo muni ni wabenda. Maboko zolenga pona ni. Combattant de lutte, awa toza la bannière solide parce que naipe lobby d'église. Na sala ki tout la mwisi ya sasa. Na benga ki oyo to bengi Abdul. Na ye ko sambela, na ye ko mona oyo to bengi bakolito. Ba membre oyo to bengi ba Aner Kabuya cha. Na côté d'église boy, na ye ko mona ba bureau de la commune. Bazoleka. Bazoleka. Parce que là na moni ne wana kelo kwa na toilette moko azobenga nga yaka. Na dinga na yosanga na yo sambela. Zelanga tango na osilisa na luka moyen na bima. Yaya. Na moni wana signalé oh to bengi ba protocole. Ba bimiselinga mopanzi ya ba mama. Na benga ki Abdul atindi oh to bengi. Atindi kasa na moto. Yaya na sala ki tout la mwisi yasa. Awa to lobi biso to kotika te. Biso to ya moto lobi boy. Il de paix c'est FIFA. Bitumba oh to s'engager nango. Ouais te to sauver il de paix. Boy te combattant. Combattant d'élite. Et ça la chinois Koufi. Les amis la moutou ya Kabou. Et ça la Kassa Koufi. Les amis la moutou ya Kabou. Et ça la Miguel à Koufi. Les amis la moutou ya Kabou. Et ça la maman Charlotte à Koufi. Les amis la moutou ya Kabou. Et ça la Abdul à Koufi. Les amis la moutou ya Kabou. Koto. Kutu tozana ba audio na ye. Oyo bazoko ko préparer liwa ya Messi. Mutolobi yango. Mutolobi yango. Mutolobi yango ezali porte parole na ye Billy Mayo. Mayongo. Bona biso. Kosengi na Hervé Mbelu. Biso tolobi ete sauvons-nous. Combattant na zoka te sauvons-nous. Combattant de lutte continue d'actualité politique. Combattant de lutte robakete katanga ni yetu. Vrai ou faux? Tolobi ete betu simama pour l'avancement ya mboka. Awa bolandi bande kona biso bakatange. Ba désordre bazosala na katanga. Parce que ba kotisi esprit tribalisme na kati ya katanga. Na moni groupe ya ba mama moko. Ba telemi bazoko lobete ba retirer oyo to bengi plainte oyo ba uti ko funda o ba fundi député oyo yaya nazo ebisayo Dominique oyo to benga na munongo. Tolobi ete bisika azali tosengi na service ya renseignement combattant bolingi bakanga bien bakanga yaya nazo ebisa bino lobi na katanga ba esangiaki ndako moko ya kasaye yaya apart wana nazo ebisa bino na katanga bauta kolapide oyo tobengi wewa moko na bamabanga yaya soki totikela bino le 5 tozoyebisa muku atomana tozometa sete a créé par opérateur économique naye parce que lobila nani société moko oyo tobengi ya bastation bazobenga ngo engine présent porte parole Django IDP c'est viva IDP c'est viva IDP c'est viva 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 Etienne Tshisekedi héros national père à démocratie en République démocratique du Congo Félix Tshisekedi chef de l'État élu béton Big Move. Bonjour à tous. Comme on a eu président Issa Kabouya, navandi na Kimbanteke. Kabouya. Awa,
kopesa mise en garde na baprésident tu ya Tchangu oyo bazali komenanse ngai na telefone nazalaka mandia te quelque soit pauvreté na ngai nalandi mpe président Gilles mpo na misolo mais nalandi ye mpo na idéologie idps ezali parti ya démocratie na kati ya démocratie liberté d'expression ezali ntango balobi sauve idps soki yo ozali tata ya bana balobi ndaku wana ezali kotambola malamu te pa ya bana benga famille nyonso tovandelo na baoyo bakimaka me yo ozali kotinda bato babanda kointimide bato na telefone tokobanga mutu idps viva nalingi na rapele eloko moko mama Charlotte auti koloba awa ezali na Matthieu chapitre 4 je crois 34 à 36 oyo Jésus azali koloba ke ne croyez pas que je suis venu mettre la paix sur la terre mais je suis venu mettre l'épée. IDPS viva awa tozali koloba likambo ya IDPS sauvons IDPS tozali komona meme na kati ya bakartier bazali kofinga biso ntongo midi po bazali kofinga na bacellulaire na basectionnaire mais président Gilles oyo asazwa mosala ata démissionné lelo azali kosala intervention ya bakombata nyonso mais bozali koyina ye mpona moko nayoki ye lobi azali kofinga président Gilles mais azali hypocrite munene oyo atambolaka na babeki kombo na ye nani mais ye mutu ya liboso azalaki pembeni ya kabundu azalaki kotambola pa ya kabundu ntongo midi po mais ntango kabundu akei ye mutu ya liboso ya kobwaka beki na fikini alobi kabundu azalaki kobloke ngai ndenge kabundu akei tala nabwaki be hypocrite munene bazwa kabundu na kabuya bakomisa bango banzambe na bango kokomisa bango ntongo midi po bango nde babomi ya parti IDPS viva biso tokobanga te ata bokendeki mpe teni longondo bozwi so $35 tokobanga te po tomesana na nzala na biso depuis IDPS ebanda toyemba kombata jusqu'à la mort tokotikala kombata jusqu'à Zamongo Kabuya atindaki yango à travers excellence de Longondo IDPS viva merci président bazali ebele ok tozokende nabengi nano porte-parole apesa IDPS viva IDPS viva mwana mama mambu maso akokende te awuti na miabi aye koboma IDPS bapre bakombata bashome bakati ebimaka te implantation parti zéro wana kabu okay. IDPS viva bisi akokende awuti na miabi aye koboma IDPS bapre kombata bashome bakati ebimaka te bongo implantation parti zéro kabu okay, maboko alors combattant comme toujours rapporteur n'appelle qu'un rapport ya consultation zokende kitoko makasi parce que nous toza déjà na bénédiction ya badoyenyo côté tout tozokende bazotia biso loboko bana nzambe yazala na bino bakobundisa bino baya kolonga bino oyo bozosala eza histoire ekotikalaka seko na ide parce que parti na biso il faut zala kaka ndoki bomonake makambo ezotambola itozala moto adia lelo normalement parti eku est-ce que section efonctionnera
la isusu fédération fongola la isusu est-ce que toza na posa ya IDPS za kaka na province mibale IDPS za parti nation le lot tozolo ba LFC ça la matina poto na diaspora est-ce que tuna na diaspora kuna IDPS za makasi sunde za la na kala IDPS viva alors monsieur wana kabuya eko bomela biso pa alors président alobi il faut qu'il y ait homme qu'il faut à la place qui donc il y a déjà la qui est incompétence na place na liba consultation na biso ezokende kitoko tokutana kina doyen Lusanga Ngele oyo aza fondateur badoyen nyonso soki tokuti bazolela parce que ezosala bango émotion papa wana lobi tala fondateur nasali ba démarche nakutana na chef de l'état mutu moko kutu aliaki ngambo $600 fona kutana na chef de l'état Monsieur l'abbé Théodore Monsieur l'abbé Théodore zongisa mbongo ya Lusanga Ngele papa mukolo ozwaki yaki akotika ye na oya kende ozongisa mbongo na ye papa mukolo fondateur ya IDPS ba fondateur Lusanga Ngele aye azobunda nani akomonisa nga président de la république Fatia Zagaem soupe na posa akutana na papa wana mais yo oye papa batu $600 pe boke plus loin alobi batinda yi batu bakotela ye baboma ye donc na minute il faut tofongola biso toza baafricain balobaka inférieur qui meurt en Afrique c'est toute une histoire qui brille mais batu nyonso oyo baza na histoire ya IDPS na minute oyo balance opération bazo éliminer papa wana alobi bien bazo menace bango basie wana bakomotindela bango bapolicien po balevaka bango c'est-à-dire bangi baboma histoire ya pa alobi biso na age na biso toza na posa ya baposte te tozaka na posa tosala selili nyonso ya biso badoa topesaka baconseil na parti po parti ekende libo idepesa viva meza na batu balingi baetufe batu wana ya mayele lelo FCC komi eloko na bango na munoko ke parti wana eza parti ya bacadre te mais toke na université tomoni badoke avocat conseiller ya université ya Inikini Mobimba mutu ya papa Mbiya professeur Mbiya idepesa viva nyonso wana parce que eza batu moko baza na politique ya diviser première alors oyo eza temps donc oyo elobaka kimuki shekoteli biso tokosauve parti o nalobi na baoyo babengai nga lobi na telefone président Chilpa ozalaki nini ye kula ayokaki yango ke yo mesi yo tokoboma yo milu yo mutu olobi soki mabe eyeli ngai eza yo milu eza yo bil olobi kote tokokutana na ngai okokundisa ngai idepesa viva omoni kote bato bazokende mais bili wana asala émission ya kofinga mama ya chef de l'état mutu asala émission ya kofinga ka mama chef de l'état na mwasi ya chef de l'état mais na miniti oyo aza pembeni ya kabu allez-y comprendre nde balobaka ndoki ya IDPS aza na ide toyebi bakati na bino mobimba boza na posa bo affaiblir parti abimaka kaka président azanga majorité oyo boteka déjà majorité na FC mais ekosimba te cette fois-ci sauvant l'idée merci na président. Ok. Papaya. Déchire. IDPS vivant. Patiba. Totunaki bango motuna oyo ezalaki nango lisasi te ya kotuna bango kibokide. Oyebi kombo na ye? Kombo na ye nani? Ebi kibokide. Yango wana tozali koloba boye. Na bandeko na biso oyo ntango toinisie ntango président Chine ainisie consultation oyo bango bamonaki yango mabe
alingaka babotola ye te kongo eza ya biso nyo moto akosote o kabila azonga wapi akozonga te soki alingi azonga akende tanzanie azongela mosala na bandaki kosa eza wana biso tozali bakongole tokodefendre kongo na biso ntina su akompagne mokwa tombolo ntina su tokosa bino te motu mpo abangisa bino te kongo eza bor na biso idepes viva kongo eza bor na biso bisoki nzambe tobotamba bakongole tu tokangama na eloko na biso mpo torekipere yango bato baoyo balobi ke facha osala eloko te na ya kosi yo mobutu atikelaki biso 144 carrière minier idepes viva kabila ateki nyonso atikeli biso kaka 4 sikoyo oyebisango olobi ke o mboka facha osala eloko te mboka ezalaki mosika bazobenda yango pourquoi parce que bango bayebaki ke mokwatomoyo osala eza 3 mois na présidence yango omonaki mokolo tambo mwa bakendaki kotika candidature na ye na sénat alobaki dans peu de jours nakokoma mokonzi yambo sikoyo nzambe pouvoir oyo eza pouvoir ya nzambe na bamartire idepes viva bato bazosakana bazointimide bino botya trouble boyebake mokolo mosusu bato wana bakufaki bakotelemela bino ezali maseki te ata bible yango moko elobi boye yesu alobi naye kolongola mibeko ya moïse te naye nde kobongisa ya bato bakufaki wana batiki bana na basi bituma na bango kendeka boye bosala attention bamema bino nakola mipepe te likolo $20 te okokende ngai nakokende osala ataki porter olela tikala jalelo ya mutu ataki porter ata mosala osenda ndako ya mutu nakende kosala idepes viva oma boza ridicule boye boyebi komise en charge te yo mokolo ozoleka na nini mpona kosala badéclaration ya koboma batu on veut se rendre compte avec la tout puissant Caleb. Non, ici c'est combien de parts? Idepes viva. Mutu abangi sayote. Mutu babewa kuya. Facha zona poser la majorité. Est-ce que bayebi se balobi ke soki mutu kaka yamba ko mi ko so bakanga photo alingi yo te er musu mutu ko zala alinga kana yo te mais doko zo pousa na ka peme na bi bon idepes viva il faut qu'on renouvelle la conscience, il faut être intelligent na makambo sala oba ke makambo na osala lobi ko memanga wa comment osala makambo boye lokola mutu moko lala kipongo oba kotoke na koto uchi te bosaka na idepes te idepes okufa mpona mutu okufa mpona mutu te. Merci beaucoup. Allô, madame Kay, vous avez un message. IDPS viva! IDPS viva! Tokobanga o tokobangisa! Kabuya zokende to zokende te. Soki tolingi vraiment terrain à partir pour notre départ avec ce Kabuya toto mola moko likolo bye. Pesa mais ce Kabuya bye. OK, merci beaucoup vraiment. Avant vraiment na banda nazana moi quelques points moko pour pesa na bino pour fungola pe mémoire na peuple congolais pour ba combattant nyoso et puis voir même un message oyo eko matina niveau présidence de la République et loko ya liboso moi remarque moko to remarquer et ça là qui na journée à vendredi passé excellence c'était Longondo a invité biso abengaki autorité morale na biso le petit frère du chef otoyebi na minute oyo tozobenga Saturday c'est lui Jekobea tobetela ye maboko grand mobilisateur appareil de la rue moto azodeboulonne basystème ya mabe tozalaki invité pe excellence c'était Longondo tokomi kuna vers 17h passé à notre surprise excellence asalaki toujours kaka mwa soirée ndenge ezalaka mwa kolia mwa komela asolola mpe na bakombata. À notre surprise, biso tokondaki tokomi déjà à 17h passé na président Jeko. Toké kokuta déjà ba émissaire à M. Augustin Kabou, il y a plus de 200 personnes. Na ndeko excellence c'était Longondo,
bazolia bazomela biso pe toyena président Cheko kokota pe tozokota nazalaki pe équipe nanga pe complet tozokota directement na animation komona bato wana bamoni biso boye bazwi chimie tokuti bango tout baémissaire ne bazalaki kuna. À notre surprise excellence c'était alobi ke non nazotambola table sur table mpona kosolola na yo kabino bapoint de vue na bino et après nakosala communiqué général toyeba ndenge nini tokosolola. Excellence abandi koleka table par table. L'état excellence azoleka table par table bapate wana Mesogiste Kabuya atindaki bango babandi mbala moko kobetela maboko kokumisa Mesogiste Kabuya kosala bakija lelo na ndako excellence c'était nilongo tolobi oh c'est que bino bobengaki biso na piège c'est que bobengi biso na dialogue de mekozo ezali déjà planifié de façon que no biso toya tokonda na babuzoba oyo bozolinga boloba ke no bobengi Cheko Beya avec toute son équipe pour la consultation. Tolobi Niet, excellence c'était le Longondo, kokota na ba complice OT. Complicité oyo ezali complicité mais c'est Kabuya. Tellement ebi que non excellence c'était le Longondo. Beta ka bien na Cheko Beya. Alobi que non moyen ni na koki kokota la pona so Cheko Beya. Il faut toujours na le canal excellence c'était le Longondo. Ndeto mona jango ezalaki complice, ezalaki réseau ba mafia o Mesogiste Kabuya tindaki bango jour wana de façon que non asoma mémoire na biso asoma Cheko Beya. Et après le temps quand on vend les excellence c'était le Longondo tout le monde m'a vendu ko publier. Au consultation récit toujours déjà Cheko Beya yéyo déjà sur place. Biso nyo surtout derrière Mesogiste Kabuya. Babandi ko sala ba vidéo ba vendredi wana na butero ba mona publier. Biso pe to simbi pe bango to rejeter kango avec blanc. Tolobi oyo to mona ngo sali tricage dialogue de meko. Tandis que biso to lingi dialogue ya Seko parce que dialogue ya Seko ya ngone muto ko sana pona ko bengana Mesogiste Kabuya. Biso to lingi dialogue ya Seko parce que ya ngone muto ko bengana Mesogiste Kabuya. Bango ba kena ki pa ba corrompre monsieur. Excellence c'était ni Longondo na système est toujours kaka ya Edem Kotu. Ya ngo biso to rejeter kango avec bloc do moni ba chimie masuki. Moi eloko mokela ko beta lisusu sete Obanda Mese Auguste Kabuya azana parti na biso IDPS biso moko to bikeno IDPS tozala kana circulaire ya wana to benga kango note administratif ya IDPS mais Obanda Mese Auguste Kabuya zo tete ya parti Obanda papa Tshisekedi kufa aucune note administrative ezalaka circulaire kufa na niveau ya parti Mese Kabuya tikala toujours kaka tongo soki tani ayeli boso permanence akota bengisi ba patena asimi Bible na liboko abandi ko pesa ba verset biblique abandi ko pesa ba verset biblique dynamisation parti depuis toyeba yango isali makaka na Kinshasa sur quelques communes ayebeli kaka Bandundu moi quelques villes à quelle chose na Congo central Nebiso Tolobi nous allons faire aussi l'évaluation de quoi de la redynamisation du parti biso pe to ko sala pe évaluation ko banda redynamisation à parti tilelo to komawa est-ce que parti jo volo de parti jo kende na ko kufa yango Tolobi mission Mesogiste Kabuya ezali amema parti na libulu na 2020 yango wana biso Tolobi Niet l'air déjà grave to fungoli miso toyebi ba kopo na enyoso parce que azalaka émissaire ya Kabila toyebi très bien à côté c'est la biso bato ya FCC a PPRD na kati ya permanence na be fija Kabila atiango pendant un mois na permanence atelemi na matinée politique alibo betela Kabila mabo parce que pouvoir autour za gâteau ya monsieur Kabila to sibiso j'espère que no bonanaka ona bosolo na politique ndenge ba contrat Mesogiste Kabuya après avoir kokende ko 2 millions de dollars na kingakati ndomo na koti saka be fija Kabila na kati ya permanence pona ko saboter mémoire papa Tshisekedi yango na biso ba vrai combattant ba soldat ya papa Tshisekedi ba dede otolingaka mbongo te tolobi to kotika na toujours pour la vérité parce que ngai moko bozo mona ngai oyo Mesogiste Kabuya a escroquant c'est un escroc intellectuel Mesogiste Kabuya c'est un escroc intellectuel ngai oyo bozo mona ngai oyo na imbelaka mokonza mboka j'espère que na landa baka partout monde entier la présidence o mukabeta ka fimbo akekele tango Mesogiste Kabuya zotelema na matinée politique la permanence erozoka lobby alobi zwanze mobetela nga bakomesa est-ce que babane ko batina bano besanga mikro pona yemba yemo ko ebisanga nini alobi oyebita wa solo na matinée politique tango na shoka mikro na zopesa obetela nga nzembo na bakomesa ya fimbo akekele oyebika kuna place maba français ba mona
yango wana omoni vraimen nalingaka mingi obetelaka na nzembo wana orke na bandaki nde kofula mwana tofuli mwana akoli aescroke nga banzembo akoma kobetisa banzembo wana partout aloba il faut tobetela mama Denise nzembo ya fondation nasala nzembo ya fondation mama Denise ye moko azotia batitre parce que papier wana note wana komelaka batitre ya nzembo etikali à la prochaine akomema papier wana asala batitre ebele nabetela soso parlement tribalisme mingi kobwakaka bato te bwaka kaka na badédication wana président de la république mama Marthe ngai moko na Jean-Marc Kabongo domoni bainjonction apesaka wana na badiske oyo nasalaka tozwi diske toke na beti diske 7 chanson nasala 43 jours nalalaka te du matin au soir na konda mais Augustin Kabuya finasa mbongo etikali tokenda tosala baclip toye topesi maquette ayoka écoute ndenge ezalaka mpe écoute tokende tosala mixage na mastering mais Augustin Kabuya ayoka kaka maquette akanga flash anota nde yango wana akoma kozwa flash wana akoma kotambola yango partout kobetisa banzembo na ngai fimbo akekele bakomesana ngai moko jusqu'à présent na bénéficia na eloko tandiske balukaka ngai na présidence kuna apesaka rapport ndenge nini mwana wana azalaka déjà véhiculé napesa ye déjà ndako azalaka déjà kitoko orke ti lelo ezalaka kaka boye eloko moko c'est-à-dire que yango wana tolobi lere déjà grave il faut to dénoncer bakongo nyonso to ya bato balingi baboma IDPS yango wana vraiment mwa message mwa mokende ngai napesa yango wana toyebi keno à la longue tokopesa lisusu bango etikali ebele vraiment merci beaucoup ok lelo eza jour ya bapaya parce que tozo clôturer tobengi président après bon angel lobby ake kosomba déjà batonne na ye oyo tobengi ya carburant 3 millions de tonnes déjà ye eza na matadi alobi il fallait to aider mokonzi ya mboka parce que aza na likanisi malamu baopérateur économique oyo tobengi baza na bastation oyo bakabilise baza na batekaka carburant na lante batekaka carburant na coke komate tolobi prenez-vous ça biso tokoyebisa bato soki bastation oyo ezoteka carburant bien te il fallait bakanga ya tosengi na papa na biso dide bodimo awa tosengi bakombata bazali prêt parce que tomoni sabotage ezali na représentant moko ya baindien oyo bazobenga na kombo ya oyo tobengi Mozart azolobe te ye azali opérateur économique économie mobimba ya Congo ezali na maboko na ye alobi ezali na poche na ye yaya biso tokokondane yango tolobaka tout moment combattant tozalaka na erreur bato balobaka Kabila azonga azwa oyo tobengi économie ya mboka na biso apesa yango na maboko ya baétranger lelo biso na bino tokoba osibir oyo tobengi baconséquence yango tolobi ete bisika tozali combattant omoni mutu oyo amatisi mwa biloko yaya il fallait to dénoncer yango tozali na mama na biso moko ya cameraman awa bomonaki azalaki bamenasaki ye sérieusement par rapport à nini nyonso wana parce que Augustin Kabuya alobi amataki na permanence akende aloba deba bakombata balobi ete awa yo longola parlement debout liboso ya 10e ri otinda ngo epa mama Marthe akosaka fachi bakombata nyonso atinda bango na misala zoka bomba bango na kati ya 10e ri mais bakombata bayeki kobima mokolo wana parce que mpo na visibilité batalaki oyo topengi pati ya ngobila oyo ebotamaki lobi awo bazalaki mobilisé samedi dans tous les coins ya ville ya Kinshasa na biso totunani biso na bino lelo tokuti sectionnaire ya bandal biso ekufi na kombo ya mato yaya awa tozoloba awa soki tolali yeba biso balali biso il fallait to évangéliser oyo tobengi évangile ya Etienne Tshisekedi wa Mulumba porte par porte il ne peut se vivre awa tozopesa longo ya la population ya ese ya mboka na biso lobi bango moko bazali 15 personnes bakangi plus de 11 rebelles bango moko bakangi bango na baarme AK7 bakangi bango plus de 7 armes bake kotika bango na la police yango tolobi il fallait kosoutenir oyo tobengi FARDC na biso boye te kombata bolandaki soki tozobenga Thomas Lubanga c'était un aventurier total mutu ake komitika epa barebele bazwi na mwasi ya mundele bakabeli ye avandi na barebele bazolia azosenga na gouvernement batindela ye mbongo afa balibere ye mais nasepelaki na comportement ya FARDC na biso babetaki ekara na minute oyo boyoki FARDC
azoko population oyo sa esquisse nazotuna toma lubanga batiki ye mpo nani yaya tokotonga mboka na baventure te tokotonga mboka na bavaleur congolais tika hypocrisie biso na bino togengaki na mboka kabila kende faci aya mpo ne fiske mpo na kodevelope mboka pourquoi bakoka jambe yango nalobi tous les députés ya union sacrée tous les députés ya union sacrée bon soutenir loi ya DPRD. Merci. IDPS viva! IDPS viva! Fachibe! Nalingi bino nyonso mingi mais combat autre kotika ngote. Tokopesa information. Pourquoi président Etienne Abisakibiso abi prenez-vous en charge muto bangisa muninga te. Ngai naza liboso awo. Ngai na kati ya 26 femmes forte 26 provinces na zaka na kati. Mais bato mi balo bozo ya wana ko menacer nga bokoka ngai. Na banga kate boza mi bale. Boka na ko ba $20 na bino. Bosala musala na bino me bozoteka nde pa me bokoteka yango oyo ezala bato bazali déterminé IDPS viva IDPS viva ezali bato bazali déterminé pour la partie oyo mutu akosa yo te mutu pe intimidé yo lana babiso so bana 1900 IDPS viva IDPS viva omiswa en charge ezali mboka na bino oyebi lelo soki biso tofungoli misu te 10 ans avant awa bana na biso bakotika la bana misala ba expatrié IDPS viva bakotika la bana misala ba expatrié pourquoi parce que mboka c'est que nalandaki mutu moko ya FCC lobby alobi gouvernement na biso esale lokote na sekaki mingi na lobby ke bino bozana leso bokopesa batu bozana leso bokopesa batu po bozaki ba commerçant IDPS viva parlement debout rien que l'IDPS parlement debout et pata pomi bete la maboko po bozama kasi mutu akosa yo te mutu intimidé yo te mutu amvuka yo te parce mutu amvuka po mvuka ye tozobanga te po biso tokobangisa nde yo comment yo ozotwite olobi et après tolingi IDPS ebonga ezonga na baresponsabilité na tolingi distraction te Katanga kabal moko ya munene se préparer et des réunions qui se fait nuitamment dans des sites ya liboso ezali l'une des réunions se fait dans la commune annexe Golfe na Otobengi Malela, voilà. Atikala okende Lubumbashi te me boyoka. Place Kabal et Salami. Kabal a munene et s'est préparé. Na des communes. Ya liboso ezali commune ya Golfe, Malela. Bafanda kiwana, il faut comprendre. Na kati ya réunion, tozali na 3 ministres. Oyo ya gouvernement ya Katanga bazalaki na kati. Alors vous devez comprendre, y compris Otobengi ministre même il y a Jacques Yaboule. Jacques Yaboule balobi azapena ba ministre naye. Alors dans une réunion balobi boye les 3 ministres y ont participé. Ils étaient total au nombre de 25 personnes. Entre eux, il y avait un certain Baba Zif. Baba wana azali mutwakala. Ba doyen ba ebié. Alors c'était bien lui le commanditaire. Il y a Otobengi, donc il y a Batubalekaki, Babomaki auparavant. Alors on a lobby, un certain Baba, Sivouana, Azali Otobengi, commanditaire, et puis à fin la chef de l'État. Chaque jour, pour tout moi. Alors Babo et Moussala Nenini, pour intoxiquer Kabat. Alors vous devez comprendre, il injurie même le chef de l'État chaque jour. Alors, nous, vous n'avez pas. Donc, il balobi, hier, Moussala na ele rafinga chef de l'État. Yoku toko ebate. Donc, au koka moku tunde mutozo bimisa ba propos. Vous n'avez pas même l'idée. Parce que mutuana zala ki pe na réunion wana. Nde balobi boye. Et l'on nous signale que c'est Moïse Katumbi qui finance cette cabale. Cabale wana, mutozo kope Sambongo et Ali Moïse. Voilà. Et avec un décideur ici à Kinshasa, balobi mokope azawa. Ako financer bon moment. Afani Nakati à Kinshasa. Et quelques députés provinciaux, comme le député Juvenal Kitungwa. Balobi, député Wana Juvenal Kitungwa, c'est bien lui
qui était l'auteur des attaques contre les Balouba en 1982. Alors, Balobi Lissousouboye, il était le chef de John Numbi. Moutona Ochotanga Kombo, et puis Balobi, pendant le règne de Moïse Katumbi a tchaki Yewana comme ministre intérieur. Yano Yoka qui va désordre. Alors, aujourd'hui, Ogoyoka Keno, Babandi ko organiser ba kabal. Babandi ko organiser ba otobengi ba complot. Alors vous devez comprendre que non, la minute puisque Fati sera toujours combattu, mais jamais Zaba. Alors, comme solution, puisque le chef de l'État a déjà un dossier belé. Le problème est belé. Ceux qui ont les problèmes, mais ma moi solution, beauté combattant. Alors, comme solution, tout trouver, il y a le bosseur de la présidence Gilles Alobakiango. Arrestation, il y a Otobengi Moïska. Oui. Comme solution, nous voulons ceci. Arrestation de Otobengi Moïska. Et d'aider état de siège qui t'a na Otobengi Katanga. Il est personne vivant. Bakitisa état de siège na Katanga. Bakomi Kosala Balou, Bakabar Kobabo Mabalouba. Ba vidéo est bandaki déjà. Alors on a quoi Sabino. Ça ne sert à rien au Mamoulouba. Nous se revendiquer contre Moulouba. Même dans l'eau, au comment on marche Kobetama. Moulouba, ça partout. En Allemagne, dans les États-Unis. Donc, Moulou, et puis, Natigala, comment on a été babé à Moulouba, à Bandundu. Natigala, comment on a été babé à Moulouba, à Mbandaka. Natigala, comment on a été babé à Moulouba, à Kisangani. C'est toujours Katanga, où ils allaient manipuler, et pas Moïse Katumbi. Net au Seigneur, arrestation, Tosengi peut état de siège na Katanga. Alors toi, Tosengi que le chef de l'État, aboma ba gouvernement professionnel, basa comme ma désordre. Ba gouvernement nous surtout ya ba province Koufwa. Puisque bangonde basa ko soutenir. Alors Tosengi le chef de l'État a abolir yango. 4 Tosengi na mukwantombolo fongola misu. Union sacrée na kati ya Assemblée nationale. Les alliés qui vide, les autres se préparer. Mais il y a un chef de l'État. Merci beaucoup, on va continuer. Il y a Souke et Aliboye. Masangu Moulongu. Tolobo Tolobate. Et là, je vais vous mais Tigalaka a une question. Est-ce c'est possible d'organiser les élections dans les délais constitués? Merci. Alors, les parlementaires debout. Les parlementaires debout. Les parlementaires debout. Bonjour à tous. Les lots de Sabila, il y a 100 jours, il y a Augustin Kabou. Parce que tout le monde parti dans Bisso et comme il gère et pas il y a Kabou, il y a Kabila. Il est pas viva. Il y a un autre comme il Kobenga, il y a Kabou, il y a Kabila. Il est pas viva. Il y a Augustin Kabou, il y a 100 jours, il y a Sali na parti dans Bisso. Redynamisation, il y a parti, c'est zéro. Implantation du parti, c'est zéro. Visibilité du parti, c'est zéro. Parti au pouvoir, atteindre drapeau encore. Dédoublement des structures du parti, Ligue de jeunes comme Miba, Ligue de femmes comme Miba, Yosa doublé comme Miba. La création de ses propres honneurs. On a kokanga combat. Na minute déjà, toza déjà na 5 enregistrés. Ba combattant ba côté na bolo. Ba toyo ba sakipia ki na bango. On a parti des pes azo à pouvoir. Récompense na bango kabuya pesi bango na bolo. Na boloko. La création des milices au sein du force du progrès. Il est pas vivant. A créé la milice na force du progrès. La corruption au sein du président des parlementaires de Aziba président et parlementaire de bois comme il corrompt bango ande. Olivier la vérité à corrompt yonde. Si les lots ba combattant bazoka misala domoni na ba ministère azu ya cheba tunaye ya église ya mbe azu ya cheba membre ya famille na yande et puis lisusu mal gérance ya parti de ba poste de sa famille côté que lango parti ya afnete ya ba chukwe na
parti politique ya Joseph Kabila. IDPS viva. Incapable ya produire ba carte de membre ya bakomba. IDPS viva. Yango tolobi Kabuya de. Kabuya Kabila de. IDPS viva. Na information ya tribalisme. IDPS viva. Tous les cadres ya Moïse Katumbi, bango nyonso bakei ko soutenir Dominique Munongo. IDPS viva. Boboye bake. Dominique Munongo aza envoyé ya Moïse Katumbi. Yango bosi bomoni même Olivier Tamitatu. Oya botama na papa Mwindu, mama Mwindu, mais yemo na bima mecholande. To soutenir loi Noël Chani, IDPS viva. Papa ya Dominique Munongo, kombo na eza Godefroy Munongo. Yende mutabomaka héros national na biso Patrice Emery Lumumba. Na eno azalaka na contre bakase, IDPS viva. Ndenge balobaka, celui qui tue par le peuple, il parle. Na tout ya Mobutu pe ayaki ko boma Godefroy Munongo. Pona ko garder secret wana ya loi ya nani ya Lumumba. IDPS viva. Boye ba Dominique Munongo. Azana ethnique na ye eza bayeke. Bayeke baza bakatangete. IDPS viva. Dominique Munongo aza d'originaire ya Tanzanie. IDPS viva. Aza Tanzanie à 100%. IDPS viva. Loi ya de père et de mère to soutenir yango. Moïse Katumbi aza étranger. Bazu basali cri ya ba étranger na niveau ya Katanga. Na mukolo elekaki toyoki na Kamanondo babeti bakasa nyonso. IDPS viva. Yango tozo senga arrestation ya Moïse Katumbi sans condition so bolingi bakanga botombola loboko boganga ba. Moïse Katumbi azando. Moïse Katumbi ne bakotisi un tribal na kati ya mboka na biso. Moïse Katumbi azana force moko te ko combattre chef de l'état pour l'élection 2023. Pona kosala ko paralyser mboka alinga créer o bazobenga soulèvement populaire. IDPS viva. Moïse Katumbi doit être arrêté. Yango Joseph Kabila tala ki alobi pona diriger malamu na zala malamu. Yango tindaka en exil. IDPS viva. Soki biso bakokanga ete batinda pe na exil ande. IDPS viva. Dossier Goufade. Bon, on a bonne information mususu qu'on a lobby RLK. IDPS viva. IDPS viva. Wana mama. Mambu maso. Information ya tribalisme na lobby na Dominique Munongo ke. Dominique Munongo ke. Yo akwa oza Munongo kutai na ba parlementaire de. Est-ce mbwango baliaka na Munongo na yo? Alors na yebisa kutu papa Mboso atia loi moko ko mbwa pe ko makolia maloko la ntaba makambo tribalisme ya bu. To bandolia mwana kape. IDPS viva. Alors bazoli ya moti na Mozambique. Abiminde na eloko ya mbwa menase na ye bazaki na kati moko ya division. Batindi ye epa ya Katumbi IDPS viva. Yango monya za soutenu na directeur ya cabinet ya Moïse Katumbi Olivier Kamitatu. On a ebisa bino mutu abotama na nouvelle technologie mama Mwindu papa Mwindu ya bima munde. IDPS viva. Baja ya batu wana bakolinga te congolais azala ini, il faut pas séparer parce que étranger azoluka kaka patina. C'est la raison moni président azaki na Kenya kuna na réunion ya wiklo ba pesi koti randi na ngote. O ba pesi ezaka na réunion ya IEC. IDPS viva. Communauté économie des États d'Afrique de l'Est. RDC to continental d'Afrique de l'Est de Pambate. Loko wana Kagame le na munoko yambo. Tala bote o président Félix apesa na président Kenya Kagame na sima. O mona ke mbote wana za songiso. Ba biso papa okolela na munoko yambo. Alors na ko ebisa bino makambo ezebele boyo kaka ba soda Kenya bongaka ba ya awa. Mais moi, il y a officiel les aguités parce que Bisson a Kenya, tous à la même structure. Il est pas viva. Désormais, si quand on comme une structure, Kenya, c'est un pays de l'Est, RDC comme un pays de l'Est. Moi, il y a ni les aguités à mon Kenya, à Tindaka, Soda, et ma pote à la carte à monnaie. Quand on va continuer à Monesco, il y a beaucoup de Monesco, à les ala bakabale. Ma pesi président rapport, Monesco, to foti les ala bakabale. C'est la raison, mon discours, il y a pas de le dernièrement. Monesco, Bokabisa, ok. Africain, il dépasse vivant. Alors, Boké journal les sites en Mwamba, era mwe bosole na munoko yamba. J'ai dit Bolandi dans le parlement adoption ya loi quota à trade judiciaire entre Belgique na RD. Ngelo baba transfert, à les sites en Mwamba baba transfert. Ah ouais. Pour que vous soyez n'importe pas maboko ya kofo. Kabuya ouais. Kabuya ouais. Kabuya dibibi. Kabuya dibibi. Kaku kanga nika. Makasi na maboko makasi.
éviter la 2023. La majorité eza bakombatant mais lelo kabu ya bomi bakombatant kasi bango bapuku eza boye te yango te eloko ya bato basimbaka ngo na makasi te yango tobi kabu ya kita amata alo missionnaire mission na ye akomema biso tina su missionnaire amemaka bato tina suka ata bokorompe ndenge nini boyena ba $50,000 na bino bokozwa tikumushi ya nde bokole ndenge papa tie Tshisekedi asalaki unité ndenge bolingo ezalaki me lelo okabuya alongoli bolingo alongi na unité yango tobi kabuya akita amata kosali de yango mpona information on a consulté la ministre du Travail. Ministre du Travail qui ministre du Travail qui ministre du Travail a coopéré na benye. Balobi il paraît que ba mona ki ministre du Travail ya to sabu kwato molo. Donc la ministre de l'économie ça kendaki déjà. Ministre du Travail fait ake. Nous devons manier plus vite que possible. Ba ministre on nous faisons ça ba paix. Ba ça doit travailler même pour la facilité. Il paraît ministre du Travail va coûter la benye. Mais benye nous ont coopéré na bango. Na bango na bango ba ça ba champatier. Na ba ta ba te. Mise à travail au Sahara. Donc tout ça, non, vous savez, cabane, vous comme bien comme ma facile échec. Mais bon, tout ça, tout. Les stations n'y sont. DDP, à son abat noir, la carte des stations de mission. DDA. Donc, vous comprenez un moment, on a au luxe. Vous comprenez quelques personnes à faire perdre pour ma camétalie essence. Mais toujours ces personnes, c'est là, ce que dit vous. Le génie blanc, il y a des déboutimos. On va monter ma classe. Le génie blanc. On a notre coup d'anilo. Allez, papa, allez, papa, Mwana
maboko. Oh